Ah oui, merci l'équipe technique qui accompagnera toujours Yannick Stopi, Rabi, tout ça, toujours dans les bons, Tindika, Tindika, vitesse, Tindika, Tindika, toujours Babina Pointe. Merci à Rifé Kisombe, merci à Papi Kelly, merci à Kwame Chaka, Ogalang Londres, Moutema, Bijou Tat, Babi Venanga na Londres, Wana, Carré, Saranate. Merci à Tonton Diafo Bokofo, mais c'est le maire de Lille, et puis Tantine Nathalie Moundeke, Tantine Mado Mundeke, mauvais Johnny Mundeke, Babi Alinga Linga, moi trop mais tout côté na kati kosala biso moi bien quoi. Tout ça na PD Nada, bonjour. Bonjour papa, na namona okala eh? Oui, nazali sauf yo ndenge mutu kimi mono na liso. Yo po changer atika santé na tika ko na soki 2000 combien ti lelo na kuti okana yango saka biso mabe eh. Eh pardon. Yo la ko ba santé na mela ba C82. Yo nko vimba te ba journaliste musupe ba banda ba banda net boye nzoto mikele yo bakoma bingambe. Ba banda Marie Paul ba chité na Pepe Kaleza eza réalité ba kuté na internet. Ah oui hein ba sola kaka. Basolaka bonne santé, bonne évolution, pede na azomonana te, akomi mwa rare bondeni. Mais oui, ezalaka bongo. Bino bato bosali tofulama ti bino bato bosali toyebana excede mpo liboso moni nga bato batuna nga nada na yo na nani yo nanga banda liboso nayebisa bango azalaka na ngai héros dans l'ombre. Ozoyoka bamakambo so ya minene ya nda uta na oshenga parfois bino nde boyebaka te. Sikoyo ere bato babino nando ye mpe betonka visibilité na banda ye koboya eloko mo nde yosalaki no e nga mpe bamonana no bamoni nga mpe boye na sentire ezalaka nde boye. Okomofanda boye Willy Musheni abengi yo mobala ya mbinga, ofanda boye le boss tete ndai maboko banki motema mama Rachel Futa baparent ya tete junior babengi yo, ofanda boye Loris la congolaise Malolo Bekam ba Madobula mwasi ya poto ye tobenga ye so mwana poto te mwasi ya poto. Donc nayebi te quoi sikoyo otala boye ezalaka nde makambo ba grandeur boye ne okotaka mambo yango de makolo liboso na ndo okota likolo moko nabi kofungwa likolo na kini likolo mosusu na poto kaleso yo omona na pamba na kati nasangisaka de makolo na poto makambo esila. Oyebi ke yo moto bande makambo ozalaki héros dans l'ombre, toyebi ke masolo ezalaki nde ya la duchesse, la duchesse abaki no fo bozalaka quand même reconnaissant, bondimaka ye po apesa bino mo apesa go wana lelo bokoma kolanda na nsima. Sikoyo nayebi so eloko moko eloko moko sikoyo na odévoile yango epa na yo ozoyoka kanga mama na yebi so kala so moni pede aleki boye eza kanga mutu nyonso moni aleka boye parce que kala eyalaka so moni bayambi peut-être pas vie de loin boyambi papa Charlie alati bien chemise le kwa mutu nyonso bayebisi pas vie de loin salela biso eloko moko ya vie de loin asali yango kala eyalaka ye mpe so bayambi ye so bayambi ndeko na biso Mike bao bane Mike toyambi omona alati chemise na veste lokwa mutu nyonso so bayebisi ye Mike salela biso eloko moko ya la duchesse omona asali yango ozoyoka so bayambi su nani papa esobe mona bayebisi ye tonton ladi esalela biso eloko moko esobe mais banda nada akoma boye ekoma mutu nyonso azoya déjà na plateau aza déjà boye ozoyoka mais bondima nga mpo nasenga droit d'auteur te yango bamoni nga kidiaba na bango badendisanga na terrain mpo nasenga droit d'auteur te yango bakanisi nga mabele lisi baye balikela nge teko nazongisa kindi mpo nasenga droit d'auteur te nabimi lokola suppositoire na bango babaka ngai so bakoki bapota libumu bazala gentil basola na ngai bie baosola na ngai mabe. Ah oui ezalaka te na ndeni peut-être par rapport ya évolution ndenge masolo tia biso makila kala tozokende poto bazobenga yo boye boye na ngai nakende visa na ngai compliqué ngai aloba na vérité baboyi na bango mpe visa nasali na miboma oseki no oyoka likama boye te epai nango koyoka yango kasi mutu mo boye tozali ngai abenga ngai oh yo mutu mbanda nkuta omonani te natinde bavideo na ngai ya sexy ngai biboni koluka osambwisa amona yango nda live onona naosala badémarche so kaka yo otindi video tobandi bama nga mpe na bilobeli okanga nada nazala nango daa na baémission nalobi daa na okende tonton naboye kotindeli bavideo nango bika atinda su biye te abeta su na bamarché nyonso ma bavisa nabi ya tika na okende yo kenda natuni ye yo kenda poto otindela motu video ya sexy mpo aninga oexpose nga boye exploitation de l'homme par l'homme ozoyoka natika na ngai epuis nde naboye na okei kaka patience eluta ngai na apprécie te poto na okende. Mais par rapport à masolo mpe ya bavideo na baaudio tomoni ke non la baronne bauta mpe kopublie audio moko yo mpo ozobanga te mpe bapublie audio no mpe nini ou bien baimage na yo ya yo moni nga nde na boye mamba ya kopublie nga nudité na nga ozoyoka nudité yo yebi na miso ya bato emona nzoto na nga bolumbu na nga na kikoso emonaka yango vomi ata miso ya bato chaque jour kikoso emonaka nzoto na nga efutaka ngani mais soki moto amoni nzoto na ngai elobela ye oyo azalaka na besoin publie nga benga ngai yakama na direction générale epa na nga monada ke nada e nana besoin na publie natindeli yo photo publie eza no à l'aise kikoso emona nzoto na nga chaque jour chaque jour nakota kikoso nalongoi bilamba eya mobali te eya kikoso privilège ya na motu nzambe asali vomi nzoto miso ya motu emona nga kikoso quand même. E basololaka kaka. Garçon moko asalisa nga sale je liboso eh. Abenga nada ndeni tosola ebisi nga nada eh. Obiki na ondima te moto na osola eza nada parce que banada bakomi ebele. Nakangela ye photo naza nalataka single na sous-vêtement kaka banda olamba naza na cuisine. Oyebi ke nde kaka natinda photo wana garçon wana azwi yo nada na osambwiso na opublie yo. Nesi pardon kopublie nga te na orappele dans 20 minutes. Nazwa ama nalongola bilamba nyonso na mifungola lokola likayebu na filme après natindi na bi wana ngo publie ya mokie. En gros nango nde yango wana ya détail. Obiki mona dobanga tina mna obanga nini? E nzoto. Nzoto basala po eningana, eningana kaka. Obanga te peut-être nada mwa nduta mwa tatouage mwa ni obangisa bato. Mais oui aya mutu nyonso kozala no na nduta, nduta ezala mabe te sauf que nduta ekoma lokola ba terrasse. Ekoma lokola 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 eza boulevard du 30 juillet bandi na likolo ye tina kingo quand même bongo nde mabe mais mwa nduta. Nga za na nduta, na na nduta na luketu, okotu na mbali na so na pesi bino numéro na ye na pesi na tangi pe komo na yebisa bino côté nduta na dezaka. Et puis nduta mo bat ba préféraka. Ona da boni boni na doloba oza mwasi mandefu boye nayebisi naza fimo naza poile na avelu makasi ona de bo poitrine tomona eloko to baoma na abi na famille makoma te na aka ya marque ya boye nde bomoni basola kaka eh. Ah oui, basolaka na da relation na bamisie eza ndeni bamisie mosusu. Mais oui, nga alinga musique d'abord ya mboka na biso, na nga musique makasi et puis nalinga Héritier Watanabe, nalingaka Ferre Gola. Oleka na oyaka na barépétition bakabelaka okuna tokaka ke pa tede oliaka. Héritier nde pa tede bapakolanga mwa nde des fois Héritier so ye na concert na ye abina da mata likolo ya kofuta ndako nga akóma na bageste na basigne moko mabe moko Héritier oyoka na banzi akóma oboya na kota nakóma so ndenge naki pa Héritier sans rendez-vous nakóma odefa mbongo na quartier ya tiela na crédit ya 20 $ na opeso mama ndako patiente na pokwa na retourna ondire na oke ekopa mbongo soki Héritier abika nada azawa matia nada na podium kiswa mpala emona bato na de contribution yaka nzoi nakufelaki baocontribue niveau bapesaka mbongo na concert Héritier so nazongi boye nafuti elo moko. Donc ça fait du bien. Concert mosusu pa misie mo nakendaka misie nde nakenda concert ya nasekisa ata sanfa nazwa te nga na bi mission akoti niongo so soki azofuta te na ofingi moko mosusu na émission kokaba eza te na émission na orchestre garçon wana e pardon bandeko na nga mibali omoni lelo toza na bahéritier baFerre baFally Ipupa baKoffi Olomide baWerrason, ce sont des grands bandeko mpe natangi nkombo te na bosani awa zala na bakisa bato baoyinaka baoza ebele bamisia minene na mboka biso baFabregas bakabose banani sino ya osisa kaka nyonso mpo oyo na kotanga te nalingi nafinga na suka ekoma nada yango tanga ngai tofingi na suka. Ibrator, Ibrator taka Ibrator yale ayemba garçon no nzala abotama na maternité de la chanson. Nzembo nini olinga epani? Kaniaka kota abwakanga meme na regretaka abwakanga asangisa libanga na nani komi nini nani garçon te tonga komi nani. Duchesse. Obi pardon eh naoki na bien ti. Notanga bamisie biso bamisie chrétien olinga mingi wana. Bamisie chrétien, bamisie chrétien nalingaka kaka moko nyonso batikali ya nzadi baleku nzadi eza ebo na makambo ya miziki na bamisie chrétien nalingaka moko et puis moko ngo ayemba makasi nalingaki mingi. Nzembo tokata nzembo nete akapela. Nzembo ne e na oyemba te pardon nabombi yango nengaki mingi nengaki mingi aza aya misie chrétien mo ayembaka makasi ayemba et puis ndenge mpo ebele bayembaka bana bango bato ya bamagie ntina bapasteur ya bamagicien baza ozoyoka sikoyo naboya nanga kosangisa kobebisa litoi na wana oyoka nzembo oyebi banzembo mosusu ezalaka ye soki oyoka yango kala ekimisa bandoki me banzembo natondi yo bandoki bakima asu te bakoma so ozoyemba ye natondi yo kola ye na manzaka fino kingo ozoyoka banzembo ya mikolo nde koma okimisa makambo nyonso modernisation ezali, c'est comme ça. Nada mpe prière na église ne? Église en fait na pri na banda osambela na Cité Betel mpo mibali baza eh? Mibali baza na Cité Betel eh, nga aza nakendaka kote mouvement eza na nga baeglise ekufa te ere Moïse mbi makambo ya gege panza nde baseri nakenda ya Cité Betel ozo nga alingaka kote mouvement eza na nga kote bawei te oke église mo nzenge okufa sango nango eyokanaka te ah déjà yo mo église nzenge okufa ebo nzambe okotisa biso lola ndeni ozoyoka nga alingaka kote mouvement eza nalingaka kote mouvement eza, c'est comme ça. Komi batia litoi kuna bajo bana kolandela? Wapi na église? Pesa mwezi mbi. Na église ya Moïse Mbiye nabima na garçon moko Fredi nayebi te soki nzeye ye mpe balongola ye mpo Fredi ande na église ya bato kolingaka basere soki akutana na sere oyo aleki basere nyonso ndenge anata défaut de charge nga kozwikisa pareil no te yaya. Eh, basola kaka ya lisolo ozoyoka nde kota suka nga aza lokola point final so oleki nga seke match esili. Ah oui hein, c'est comme ça. Donc makambo nyonso omoni babiloko mosusu. Bato baosala na bango bien. Namoni bapédé bakomi ebele ya pas mal. Bapédé bakomi ebele, moto nyonso pédé, moto nyonso nani boye. Bamisuku baolobaki swampala. Nga aza lokola mama, nakangela bato motema te. Na maternité ki pédé, nakangela bango makolo te. Docteur abitindika na bimisi pédé liboso, docteur abitindika na bimisi pédé. Yango omoni lelo bapédé bakomi ebele. Ozoyoka, nakangela bango maboko te, bango nyonso bana bana ngai. Na bajournaliste, na bajournaliste, kasi bajournaliste ni oyo préféré, olingaka mingi? E, bajournaliste oyo nalingaka, bajournaliste baza, bajournaliste baza ebele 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 ebele. Neti mwasi ya mwindu, mwasi ya mwindu auti ozalaka mingi te, oyambaki mpe na émission moko bikaka mingi te, mania déjà, elle parle bien. En fait, olingaka mwa ba mutu omona boye na famille balemba, oza ndakala, oyo obima nzoko na émission internet, oyo nga balene, mais na famille, conscience ya bandeko no bayebi koza ndakala, c'est pas gentil. Ozoyoka, loba eloko oyo na famille bayebi, bato nyonso ekoma oswana bango. Moi j'ai fait lina, oyoka neti journaliste mo, moi j'ai fait lina, mais na kati oyo babenganga de longue jambre, donc obenga makolo bajambre. Nga na biso oza ndoki te. Soki oza na motu moko aza ndoki na famille, moto azosoutenir yo. Ozoyoka, basololaka, bazowela moi j'ai fait lina, etali bino, etali bino. Azoyoka, etali bino. Par rapport à basolo mpenza na tosokana, babi okomi mpe trop basérie mikolo, osala trop bafilm. Eh oui, baloba omoni, omoni, omoni côté mwinda ezanga. Naza nada na jeune mwa ya lumière na ya ténèbre te. Côté nada aza, eza côté bato baofélicité, côté bamiso ya bato etala. Excuse nga, nafandi mabe, mwasi afanda boye te. Boye omonaka eso na pampa. Ozoyoka, ko bino bajournaliste boza, ozosala émission, miso ko omonaka eso, ozala bezozwanga femme de nuit na onayebi te pa. Ozoyoka, côté nada azali nde côté miso bato etala. Déjà na bafilm ya bato, nalobali nanga likambo bandakala. Soki oza na besoin ya film no nada kota, benganga solola, mpo baartiste comédie bakomaka producteur na poto, atindeli yo mbongo, opesa artiste oyo ajoue na film na ye. Yo koma obenganga o nada soutenir nga, tianga mpo natia po yo kombi ngam na otindika 207 epela na otia po te. Benganga, bofutanga na tourne. Ozoyoka, bajeune ekomi mingi, ekoma nada tianga poa, nada tianga po na otia po. Soki oza nzoto mike, otika nzoto mike. Soki oza monene, otika monene. Marie Paul azala fier kanaki Marie Paul, Pepe Kale mpe azalaki fier kanaki Pepe Kale. Mutu na moto azoyeba identité na ye. Ozoyoka, basola kaka e pardon. Babi bakomi mpe kobanka kobenga na bafilm ebele, omona komi baproducteur, komi obima na baproducteur. Mais oui, yaya, nde tozotambola boye, tozotambola na mokili ya sentiment, totambola na mokili ya sentiment. Moto mosusu alingaka nde matembele, makuta ye na pondo, alie kaka mpo na sentiment. Bato baolia yango bazalaki ebele. Ozoyoka, olingaka velo, okuta ye na moto, matyango kaka mpo na sentiment. Oyoka mopepe, c'est comme ça nde eza boye. Bato mosusu omona, producteur mosusu ainvité nada na tournage na ye, nada aotourne, bomona sepeli na biloko ya mikuse, nada aolata sepe abino pa meka ya pédé ta meka, ameki kaka na sentiment nyonso, kaka sentiment. Ozoyoka, e saka na film boyebisanga nada, nde oza boye vraiment. Yoka, nti mobali atemi na bamibali ya préféré nga, parce que mibali bamonamona basi mingi, bamituna yango pédé azala ndeni, pédé azalaka gu to gu te. Ozoyoka, et puis mpona bapédé abi oyo omeka pédé mosusu boye moisi sakomani ngai. Bacompte moi 3 PD ke baa vitesse, yo moko compte, ocompte neti banani à part yo? Bapédé baza na vitesse oyo bakomama bachéri, bapédé bakomi bachéri vraiment. Bakolakola wana, baménopause esi ezwa bango ya bajeune baza te. Baya na biso ya kala, basira bamare malu, bapédé mosusu baza, baya na biso mosusu bazali, baya matie, banani baza, bato mosusu ma bato masolo, bato baforce lokwa baJérémi Mbala. So moni Jérémi boye, mo sentir ke Jérémi Mbala ya na kokosola ezango permis, hein. Bato mosusu mpe no bayoka kosokoso nada te, pardon, na kokosola te, na tiki. Siko na génération no, siko na minute, à part yo, après oza nani so akokotie masolo ndenge wana? À part nga, mais non, naomona bapédé bazobima ebele, bazobima ebele. Lelo toza jeudi, hein, lelo toza jeudi, ekozala na pokwa lelo dpd so baobima ti tokóma na ntongo 4 pd mpo baobima bima bima bima. Encadre mpe bango te na cadre no wana. Bapédé baobima, baa na impolitesse makasi. Ngai na comprendre na bi pédé so obimi, okomi oza pédé, ozomanke bato okuti kala lokola babiso banada, ozomanke no ngai nada, oumela mpe kaka na so ya lipeka, okoba kaka na so ya lipeka. So oza na besoin na explique yo intimité nde ezalaka, oyi ogumbami lokola mwana nyonso aye na makolo ya mama na ye. Ozoyoka, ozongi na makolo ya mama na yo nada, tata na yo mpe aza courant ke ye na makolo ya mama na yo nada, comme ça na osoa nao basololaka kaka. Nde tokomoke biso na suka. Mustapha Malembe asalanga sini kuna, oyebisaka tuta poto baotala biso. Mbote Mustapha, tonton mwasola bien. Mustapha ya nameka meka mpe mibala milai mingi mokomosu nameka nao Mustapha naoka mpe ya mikuse nde bazalaka pardon e bamekaka kaka eloko kuta osomba omona omeki na monoko ya ye po Mustapha tomeka te ezalaka mais yo mpe ndeni yo mpo obali te ti lelo mama aza tokokontinue tokokela suka déjà banga basi poani tokokela suka déjà même comme si nakangi na fini sur libele na nko comme ça fini yango déjà oyokaki e obangaka bangaka mingi boyeni. Eh, oui, on est là vraiment. Eh, ezaka ambiance boyebi Nada na bino nde ezalaka. On est ensemble, baproducteur, bakolo basite, bobenganga parce que Nada na okoma film so na boyoka te na bomona te. Botuna film ya la reine Nada oyo nakomaki, makambo esali bavi nango Nada. Makambo ya mike ezalaka te na banga na détaillante te na grossiste te, donc makambo nyonso ya minene, c'est moi. Eh, naokoma film ya sika. Bakolo basite, benganga tosolola. Nakomeli o film monga monada na joué no na string na soutien mpo yeba grandeur ya makambo yango na s'expose na opposite noke liboso. Eh, numéro nanga téléphone te, napesa no bato. Eh, numéro téléphone nsima ye napesa no bato nazala na bango, bato basimbaka Nada ya Willi Musheni, le code mondial. Babi moto ya mbongo, mobali ya mbinka ya Willi Musheni. Eh, babi vie ya Trésor Musheni ya Willi oyo bakanada mona Trésor omona ofuti ndako osepeli. Loris la Congolaise Malolo, ye moto akotianga bato nyonso nyonso minene naka na bango. Malolo asala bamisien bien misien nini aloba kenda liboso ase propulsa sans que aleka par Loris la Congolaise. Malolo yo abekam yaya mingi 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 ezalaka yo elango likambo awela te, likambo ozalaka opresse te. So okomi lokwa Malolo, yo mo oyebaki okoli parce que Malolo, c'est la grandeur. Et puis je tiens à saluer celui qu'on appelle Tete Ntai Maboko Banque. C'est lui le patron, moto mbongo ya bandako ebele puis baimmeuble. Moto mbongo mosu omona ndenge ozala na ndako te na chantier moko boye mikolo na okesu te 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 nde aza bachantier te te da mystique, mobali ya maa Rachel Futa. Babi moto oyo libala oyo Nzambe asangisi, moto ya mokili moye akabola eza te. Donc maman Rachel Fouta motema tête Tendai, Maloris la Congolaise, Mado Bula, ya Sainte Mwanangani, bato nyonso bolingana Nada, nalingi bino tellement trop. Sono bino ndotanga bino ya na ola libanda po tonzonga ndako eza te. Donc nalingi bino tellement tellement tellement. Numéro nanga téléphone, bato bolingana mabanga o anniversaire na yo o Nada saelo vidéo, numéro nanga téléphone plus 243 89 63 211 91. Donc plus 243 89 63 211 91 wana bozwa Nada, bozwa Nada ya oswana kutu te ya kodiscute te ya mobimba. Et puis Malika Mania, napesi yo mbote, ma copine. Bato nyonso, bachroniqueuse nyonso ya mboka na biso, nalingaka bino tellement mingi mpo sans bino me naza te. Ozoyoka eh, bamalika wana, bato nyonso, bachroniqueuse tout, oyebi bachroniqueur tout, babino bato bocontribua mpo Nada azala leo. Nada nazalaka nanga Nada mais ya ndenge aobatama sikoyo bino bato bosali ke evimba ebetaka no. Et je vous aime tellement beaucoup. Plus 243 89 63 211 91, maître Patumboma, eh, babi mamba vert, bato ya Nada, nalingi bino trop. Merci beaucoup, merci à Mustapha Malembe, merci à Babi Mboli, agence Badem, merci à Miss Ngoma, agence Ngoma Business, merci à Katia Mabekala, la star Cayenne, merci à Claude Papa na Brian. Merci à Matatou Botalaki Biso, merci à Rifek Isombe, merci à Papi Kelly, bo s'abonner toujours à Tindika Tindika. Ciao.